je veux juste que tu crois en moi. Je ne veux pas que tu doutes de moi, mais je veux juste que tu crois en moi. Hey, nakupenda sana. Hey, nakupenda sana. Oh, nakupenda sana. Hein? Kalami gite? Alliance. Nous on bague. Aya fiaçailles. Ok, ne boy yaka wate. Hein? Na capable na nyonso la poka. Wana za ko kaze handicapé. Na mo sto futa ba ngele ko. Eh papa, bo kende. Eh, tala ngadi na ndako na wai ndoko kwende ni zoya. Na ba bien. Batanga basi batanga pe. Osana lo. Mama na so nza ba to. So ko nani lo ko. Tala. Libu mwana ya konde no. Asa ba je bien. Mo be so ka ne so. Likola koka mo boy. Yondo fe amba bon bibi tala. Ko fe sa. Ndaka ngai. E fa ndaka na do bi note. E sa ko oui. Ana ko note. Non te ngaka bo. Ai ba ka hotel na ngi te. Basi ba section e sa kanga. Basi be ba ba se na ka na ba mo ba ya es na be. Mama na boy. Ko mo lenganda. Ale kanga. Nzambe mokili tala bato na zwi bango sutu yo tongela yo oza arrange bafite boni boyeko je pose ozala nango na nini na wati ya na telefone nango aza nango kuna ano koma moto oza po betela ngo po bana no koseka nayeba te soki oseka na ngai ndenge nini naseka te namona kaka ya réalité vie ejour nzambe alongola biso bakotwana te alongola mpena biso par rapport a nde toza nde alongola biso yango nakosa te ata bambwa babengana bango bongo te mbwa kutu babengaki ya miso na réserve tu mais oyo ya biso toa bambwa te toa bintiekwa mpo ngi tioso omoni fo ofine mbala moko akufa elo ezangaka yango wana tokipa baclara clara azalaki te tofandi na tokuti bandeko niana mosusu ya basi so baonela tondoso wana ole bayembi biso mpe bien toanovana r kaka clara koti bandi bamo bosoli yemba bien kaka liso nayebaka te yaya wana mpena clara kokota akota mamo bobima nayambi bino ya ndako nanga eza mbala suka mpe ya liboso abandi siko kosadrisi na bandeko na basi ebandi ndenge ni bwana oyamba bato oyo ya basalite na kaka tokende mpo tosola na clara n'est-ce pas kaka nde nayebisa bino bokende wana bokutana ye tokuti bandeko ya clara totuna bino clara aza te adeplace ete donc biso tonga tobima tokende tokomeda kosola toshite kosola na biso asuka clara azokota ni bonjour bobima ezamba asuka mpe ya liboso botya makolo ya ndako nanga clara mpena moto abengani bino bongo ofena kusu mpona ozwa nini ornela azalaki wana témoin rich azalaki wana abandi no ezalaka ndako nanga mnafuta mbongo koma feti bino boyamba baétranger na absence nanga bando oswanisa na bandeko ne e esuki wana te chose grave alakisa biso ke aza déjà occupé ana mobile toyebisa yo wana eloko te oza bikoka akokenda yo wapi bientôt azobala lakisi biso bake fianse nyonso wana clara moto ayebisi bino sikoyo nayebisa yo nga da nde nabona ye nakosa yo yebisanga no nga na ye nakosa yo je vous dis ce qui est vérité ce qui est réel oyo biso tovivre yango alai. C'est pour cela que je t'avais bien dit, mon frère Lucas Chemé Moussous. Oya kufa pamba utiki Clara. Mon frère, oya kufa pamba utiki Clara. Basi basé belé, ozo luka nini. Po acte wana sali wana surtout ceux qui ozalaki, po ngalo na loba trop té. Tout ça que talibana ngana gifler mbata. Emilie biso. Il est face à ses amis, il va n'importe quoi. Non, je suis fiancé, il ça du coup quand on kine. Ah bon, le mot oui. Na mon avis tout moi il bisa oté, mais il faut qu'on aille bisa. C'est bon, problème là c'est. Ok Clara. Donc Azad bien té. Donc mon ninga problème n'est pas.
Mais on est là sur cause à place. Mais tu étais là ce jour-là, non? On est là. Non. Jésus, moi ça zotanga makila. Il y a des secours moi ça zotanga makila za posa simba siko elamba Clara. Kwa bika. Na bien Clara. Tu me veux te reposer la vie camarade no poko ne bosso no wana. Capé. Tu penses qu'on y a tenga na sala nini? Papa. Tu n'as pas resté. Na ko côté pour université Arnaud. Papa, bon si tu t'attends maman, excusez-moi. On se connaît même pas avec toi. Ok? On se connaît pas avec toi. Ok, vous m'excusez alors. Oh Arnaud aza moto otanga makila za poser la kende pas grave. omoninga na mwana Maria. Merci. Sona temps noirite. Yebise ba boy. Na boy Arnaud. Allo kakanga ite. Na boy. Arnaud sima koleza obukola mo pesa obukola mpwacha bilona. Kama sikenda tabu. Arnaud. Mtu yebisanga na yebisa kibango. Natika kanga moko déjà la bimi. Même si pas bimi, natika kanga moko. C'est bon chérie, non rien. Est-ce que unakosa ubusu unakosa kote? Ok, bisous. Sona. Ah. C'est bon, parce que on va appeler, on a le mot y appeler, on a bon, on va appeler. Simbi. Est-ce que Simba? Zela non zela. Tu vois l'homme de boutique en téléphone qui a dit ça. Pour yo la moi dans Libabe. Zela non pardon. C'est moi nous allons. Yo yo na Libabe. Hein? Ah na Libabe. C'est moi nous allons za kabuite. Za kabuite? Tu n'as pas dit ça on a. On m'a dit. Tana bien pour comprendre moto kamba moko no. Mwana wa sango makasi banda na porte na telemi. Sur la téléphone do seka ba nini. On a za zate nani. No yo mona yo. Moi on a taillé de terre. Makamamo tinenge ya ewozala yo. Ekersinga nini? Nini c'est passé? Tena yeso te. Bome dezala na bete kwa yo na bete na disuro metela mama na suka. Yebisanga na masa no yebisanga yingane. Yo basi. Ya zate bino tu mba bozalite. Ekasite nini? Na kuto na sengo uzaka boite ngana yebi omesana na mesa na ofandi chegui. Ça va nini? Na yebi bongo nini? Pour la route dezaki zé. C'est moi moi c'est botami. Ozuma son seki.
Vous êtes sick. Ah, le bâti. So ben c'est on a appuyé you. C'est ça ben faut tout ça token bien tout peine buka. Faut que na to la biso toi. Hein? C'est là yo za wana to so yango pona bien. Même ta memanga to eza yo te za diesel. Les blâmes qui on a les buka. C'est bon ça. Bon, si nzinga. Musika te. Ngala soko wa mobile, wa beau garçon. Tu veux ça là? Hein? Beau garçon faut tika banzila ba Clara ba faux chéri. Oh. Moi si mo bi mo moneko ba moto manzaka sala msati. Simbi. Simbi. Ya bila no dama jama dama. Yo abinda kwa dama bilo mo. Ah. Ni na po velo que te papa, non abinda velo que va flou. Ngala wali. Ko do mo sala. Pose-moi ça si. Maman on a bien on de yango. Pose-lui assis. O kata ngana ba pele ngani. Voilà, merci. Et bien, santé, ça va bien. Dans le Zambie, je vais faire mon nez. Et ça va. Je vais faire mon nez. Je vais faire mon nez. eloko vraiment nabengelaki yo awa mpona suna na yo donc ti oyaka kuna na ndako bozalaka na Clarisse opesaka nga mawa kaka te na susi yo ndenge oza bomo bokontaka vraiment na Clarisse. Oui, il n'a content na Clarisse parce que moi si nanga non combien ça opesanga vraiment mawa ntango oloba naki okonta na Clarisse. Clarisse ozaka mobali moko te mpe Clarisse oyo aza na ye. Ornella. Non, Zéna. Naza mobali monté au Clarisse Azanaï. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire Clarisse Azanaï mobali belé. Ebele. Ce qui nous suit tananga ya kobenga yo na vandisa yo kona biso makambo ya Clarisse mpona ozwa olokwa ndeko nanga mobali. O Clarisse osala yo epesanga pasi komona mwa mobali kitoko. Ornella, Zéna. On a ceux qui ont besoin de quelque chose. Yebisanga apesa. Non, écoute, on a yebi. Tu vas m'en dire ma fille, bozaka na ba makambo boye elengité. Okoza ozana likambo ya yebisa mutu, binoza na yebisa ye mabe ya mwasi na ye. Mais wana ngana za kuna te. Tout ça problème ki ngana ideyo, yebisanga na ko ideyo parce que oza ami ya mwasi na. Oyedenga. Wana ndoko ko edenga te ngane naza ko edenga. Na bibiso na kati ya libulu mo boye moko roza ko zo ko miyeba te. Mais ça compte le quoi mobile nete. Là ça za mibale lebele. Wa mobile bosto pe suka te pa Clarisse. Clarisse aza na yo, aza na koka. Koka kutu o ezate ke atambola ngona ba bekite. O pe bazo tindika ye vraiment na ba kit na bango na koka. Potom na mona azo so yo na koka o sangisa bino dono yo kankele. So kele na yo ka Clarisse te na yo ka pa na yo. Yo ola na mwasi kitoko mais mwasi azotia na place na yo te. Est-ce que vous avez une grandeur makambo yo zolo? Nyso na oloba lo naza ko miyeba na meli masanga te. Oui, bien Clarisse aza mwasi na. Babetu zo yebisanga. Soki le longa na bengi Clarisse pour na ko yebisa yeke non, de la camarade na yebisa. Est-ce que yebi oyo na sima ngo yo na Clarisse? O bengi mo bêtise. Oui, ça bêtise. Benga Clarisse. Nous apprête. Là le bon ami soit Clarisse. Qu'est-ce que n'a pas été? Aza place oke na ngata aza kasho mlango tanga to kotinga kati mlango kangi bouchon na pe masuta aza place tanga te nalo apona bien na yo mo ça va le les apona bien na ba et puis ça ni ba na mo Clarisse ça na ba baza ni ba je ne sais pas pourquoi pas si pas cause là basi ni sauter non c'est pas basi ni sauter parce que eloni mana ça la Clarisse on est Clarisse y bisa aza place on na te ngana kuta kanda ngana so Clarisse oh, les premiers jusqu'à les 30, cherche à Clarisse, n'est pas non. Parce que à ce qu'il faut allier au bambou, on comprend monter. Allier dans le roi machine na emo boy. Nga? Comment pas qui na yeti? Nga machine à Clarisse. Oh mais oui. Mon Dieu. Ok, ça va. Et puis ma besoin vraiment ce qui est solo, ça m'a pas mal. Mais vérité yo bimisi kati na yo pona oyebisanga ba makambo ya Clarisse et ça linga na passe là parce que ça meilleur ami à Clarisse
Et lié Clarisse est lié yo. Vous avez la vérité montée au bobo mélanaka. C'est marambo yo lobby et ça ya solo. Nous on dit maman parce que ozana Clarisse on a la nda morombe. Mais nous avons pas moulaye. Tant bien. Nous avons même Clarisse na famille na ngati. Parce qu'il y a mon singa passe bien sûr. Clarisse a eu moi c'est nazaro linga makasi. Omoni na vie fallait autant. La autant na pas Clarisse. Na bisa ke comment na yesa. Na bisa ke vraiment ngati. OK, on ngala ça. Oye bien ngala combat junior non? Le combat junior. Comment na yesa junior? Peut-être que ça va aventure non, on est là, ça va aventure. On a un mot là-bas, on doit y avoir un peu de solo. Tu vas au moins le rôle de la vérité, on a besoin de la vérité là-bas. Comment on a des problèmes? Olé. Et bon, Junior, on est là. Junior, c'est comme mon bon azoraka, pour la linga, Clarisse, pour la telle démarche, n'est pas son inazali là. Veuillez y avoir la vérité où il y a un émission comme on a. À partir de là, on a des problèmes qui dit. Dans ces pays-là, n'a pas de nouvelle de part naïo. Parce que quand moi je suis ici, na côté sous classe na monter malanga. Parce que à tel lelo na côté classe na bi na linga ina tena bala ye akosa na biloko na ndako na bala. Je préfère na sa vie na moto mosusu. Moto mwaza musika na ngati aza pembeni na ezate ki nazolinga nasambisa bino non ezate ki po Clarisse salinga c'est parce que oza na vérité mo kati moni oza mwasi ya malamu oza mwasi oyo okosimba fayi na yo parce que nabi eloko tolukaka moto asa nango oza nango déjà vérité volonté wana on est là par là pesa ma chance ya ozala nayo les amants ne mobile pour la décision kobanga Clarisse te ki non Clarisse au salon non auto boya on va aller na lumière vraiment merci merci vraiment merci Gisèle nin bon hein bon mon beau bon nin comment la tchaja ti eloni so biloko tala nana kabol te tala na nzungu nino surtout quand moko ozala ba chimie moko ya mona comprendre te la mona nga utika bon moi tchaja ça lui me to déplacer quand on est na zone ngana ko ça déjà terrain ah non asa kati kuna kata azata asa tende asa na chambre kuna on a des kings azate na bien c'est le problème tala tout le monde a joué ah comment nini jouer fort on remarque moi ouais on remarque hein encore ils ont dit vous zana ah yaka wasana tu me mets téléphone en celui-là bien rio le gars qui peut t'engager ah cause un chum oh ah qui peut t'engager on a ce qu'on a là dernièrement on a qu'un autre sur la rite on a sur la rite ouais et bon sur la rite oh Richo ya nani ya Clarisse pinga la ya déjà on a coûté de Clarisse ah bon oui donc si ngani na kutana na yi na pesa adresse da confirmer ba kuma oyana yum to pesa oui tukutana na matonge tuté na matonge oh zela tu sori pe la pas bien tu as donc c'est on Clara oui pour comme na ba joie moko imaginer te dia abeta bio aliaka ah eh la tela ki yango ah la tela ki tege bilo oh ya le bloté mais so le bloté bwende tu na tout non na la poso tu ngala doda pour aller da par na ki ngala doda na mo bilo kwa pour avant ni na boya na ba téléphone na so na sema suya saka ya rab na ba leva on ya koka awlio
Rit. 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 Oh, nina mboy. Et l'autre côté la bête au camoro au sous mon câble. Le comme tout le monde a problème. Téléphone. Bah mon connu comment tu as téléphone ma casse. Téléphone na téléphone na Rit. To yeba na ebio bien. Na ebio ndengo zala ka to bandi lelo te. So za problème na yeba. Pour moi ya nini mtoza concentré na téléphone na yemo. So za problème nga za ndeko na yo. Yebisa nga ngo to zo solution biso mbale. Pour mes enfants. Tiko saba je so téléphone. Oh. Rit. Arnaud. Qu'est-ce Arnaud? Oh bon Arnaud simbi téléphone ozuka photo na yo zo telo makasi boy. Arnaud va retaler. Rit. Non na mono boité. Problème ni bon on yo na Arnaud. Oza photo na bando vanda ki na bimi pe bona obenga yo oyo kana opengati. Donc on peut concentrer na photo Arnaud. Kunga bazotanga Arnaud. Tariti uno sasa bachita la munga na ndeko na yo. Yebisanga nini oyeleka yo na Arnaud. Funga melanga ko ya. Mais nini? Kriti na loba na yo bien. Munga ni na boye na zoko camarade. Ndeko nanga. Donc to mesanga na yo to lata na ka to melaka sika mo to lia sika moko. Wasu kama na to koma ndeko nanga. Donc oze loko bombela ngati. C'est bon. On est aux ndeko nanga ka ndo lobi donc to lia ka to lata ka za ma famille na ngona zala. Non bombela te. Na comment déjà obinana. Arnaud. Yona Arnaud. Mais non, mon ami n'a pas eu sa Clarisse. Yo yebisa Clarisse ni. Akopela nini? Makela ni aboyaki Arnaud. Arnaud et pas né Arnaud za koka. Donc koka ndenga bon akobonga te na vie. Ya boyaki Arnaud. Pona yebisa ope. Ngana mobali na ye wana. Tokoma ko bima. Oui. Ngani to abande côté nga kesto abande côté to abaninga to côté ya ndia to sali ki camaraderie to comment vendre sika moko. Ayoka nini yokuto nango eloko ezo peso mutu pasti tika nga mona bando ko expliquer ye ya mona ki oso za komiti adondwa awa ko amona biso ka ba misala na ye onda kunanga so amekele bato simbilo biso mbaye to kei mutu a dépendre pa na ya zate mutu amwana na ya zate mutu ata makela zate yo na classe bo ba ndeko te nga pene to ba ndeko te oyo ki to ba camarade esimbi te yo pasi ni yo monana. Na mesa makele so pa mekino ko beta yi. Boya bunda nanga. Sia yo mtu mona ngo grave. Bon. Oh. Essayez de l'oublier. Oui, je vois. Candidat été, on a déjà pas boyé baké. Moi, ça va dire awa, il faut prendre na ibisi bino pas boyé baké. Comment ça on nous balle? Je suis déjà ou bien Azali, ou bien je pensais, ou bien l'autre qui dans deux. Voilà. On répond ça bien. Ya mon. William ça pesi. C'est bon, c'est bon. William. Na yo ta diesel bo bani na mali. Ce qui n'a pas qui m'a cité, na na ibisa bino teke, na na Clarisse to za lisusu. On a kudana na ningana Clarisse. Parce que moi ça me ka moto yo kwa za na Clarisse place moko. Kana baninga Clarisse moko. Lupango moko to ndako moko. Na kati ndako na bango na baninga na bango mibale moko asepe na ngaka ndenge ngana sali. Je suis sérieux. Écrit polémique té. Anciano. Rolé. Maman ya lobby écrit polémique té. Parce que basanda kumoko. Uzo ke musika. Yebisa biso mosango nani. Voilà. Au moment que banga moto ya bien sûr de papa. Non, tout autre ne pas de conclusion maman bien té. Banga mso sala et puis ça so kanda. Être olinga kaka être ba mokanga na ego mi bwe. Moi c'est en haut na lebi na bino ezako. Nani? Rit. Oh, mba eda boye que moi c'est on a vu ça ko Rit andiminga ndenge na za. Et bon on a beta ko ya comme na ba joie aliate. Yango ngana zate yango tonga ngai non kesa otonga yote oza masana biso toza ba master il faut un moto to mona moko za clair il faut to yeba nini nzonga nde
Bon, ça va. Chef, Nabi, boule ya likolo. On prend tout un an à aller mon liban pour un bon photo ça na. Boule c'est nini? Boule ya likolo. Tu ko tinde ninge. Ya za la rabo ça va na bani. Papa. Na kuta na ale mon liban photo ça ba bilo mobo na fecha nani? Ya Raisa Matu. Oye ba ya bébé hapo na yeye. Yo ba tuto oye ba ya yeye. Le fait la bilo. Moi veux la pena. Faut kanga mane ale mon liban. Yeah. Ah comment le bel bien. Ale mon liban. Ale mon liban. Yo ba ya pour nani? C'est pour na diesel té. Bon, attends pour la diesel, mais ils ont une relation sur la rabo. Peut-être on a un monde à on a les moudiments au Yazouati. C'est la boïgas. Oui, la terre, oui, bien, oui, bien. Il y a les là pour la bilo. Tu vas même beau raison, hein. Na on défend sur le papa. Tu es pas bon. Il y a le papa. Tu es pas bon. Nana quand tu fumes, on a ça, on a qui. Moi ta chérie. C'est quand ngaï. Yeah. Soit. C'est quand ngaï. Depuis oui, tu es un bouquet, j'en ai candy pour nous. Mais vous n'avez pas de moyens. Apa na ngaya wa lagi aba wolem sawa ya be ki no zam lagi lugo mo awlamba je sel kam da mai de puton mon ko zumanti nda tikelo no dende ai mun na sika na mafika ngam ko amo kana bunda pena pulu na ku benda ngo na sala shindi beni bani ngana kuna tu vas biso bien. J'espère que nous sommes pas na yebi mambo ngana yo apa tourner là na sole kana on là on est sur ado Abilo pe ta sepelinaye déjà bien parce que Claire déjà breaké. Ya bo bispe Clarisse te lo mo bete. Tu peux bien que ce jour de l'hôtel c'est Abilo. C'est quand on a né Abilo. La couleur de l'emploi, le gros il ça va bien. Il aime la chute de. Oh. Bonsoir. Bonsoir. Les gars, kala butu. Ça va. Non, non, maman. Position na moneli donc c'est que la kisiki. Oza déjà na kati ya bolingo ya ndeko na ngai. Allo. Maman. Moni makambo Clarisse asala. Clarisse. Moi asala ndeko na biso. Mais même so azati mais na mitu même so azana état tolo. Encore même so ya ebele. Mais non c'est là. Ningi yo zuita ya ko consoler ya ko cha ba. Ucha ba benga ngoni. Pansement, osa pansement. Moni pansement ne osale s'il pote yomi ezara bo. Ah vraiment franchement. Moto ngolingi ngande kona biso passe na biso. Moni biso to linga ngai na passe na biso ngata ke master. Na bima bo mwana nete na sa inata mbula na master. Tu comprends? Donc ce qu'on peut si bolingo wana en tout cas na ebité nzambe wana opambola te parce que oyo Claire asala ndeko na biso mais lelo azate mais lelo azate vie eza compliqué mais merci kaka nina moni oye mofandi bonene omelani nazelo ata na ouvri yoko na ouvri yo nini bon na ata ndo popesa mai ngasi na ata lo kwani ça va nazelo na longa bele daga na mbe OK na kusuti banina ngami kolonde ba mo sikana na yeba te ko même ça bini mais loka liboso tu na ka bosola dia na vite bosola ke bini bani oh comment va qu'il yo kan to la tena na bien mon makambo kla sala ngai mama na boy lisusu ko maki yo po zo sala ngai ko vous avez dit que Ritz sala ngai ko lo banera te na lobi na ngai na lobi te ke usala ngo na zo lo bandeke usala ngape tini ndeko no sala ngai na ko ya lisusu pa na yo sala ngai so makambo ni aza Clarisse na aza Ritz alors masolo Clarisse awadi tu vas te dire masolo Clarisse kama na ko la volonté ya kula matata supu na opende ko Il s'appelle Ziggy. Je suis folle de lui. C'est un garçon pas comme les autres. Clarisse, et là, on a vendu ici réunion au nom. Vous avez pas la potion sur la naïe. Mais à moi qui m'a soigné, je m'ai dit, il faut retiper avant d'avoir. Yo kan ngapete
eloko eza na riti riti bakoma obima na Arnaud to bakoma mpe na mwasi na mobali confirme na Arnaud riti oyo avandi ti yebi combien de riti kaka moko toza na ye bakomi mwasi na mobali na Arnaud sikoye moko aloba na yo azobanga yango mona baki osekanga na weto esolo osekanga yango mona baki village kwa makambo Bonsoir, non? Ni. Obi que c'est bien. Et si mino. Si mino ma casse rite. C'est quoi? Na wa bisa kiona. Riti mo mbe bite riti ko yebisa. Ye moko. Songo na ko sa riti ye wana. Riti na yebisa mutasoni. Riti. Lobate. Lobate. Eza riti te. Bo lokuta bo on est là. Ko ngana fondé na ta ka mo na bando loba na yo. Ngana yebio bien. Riti. Lokuta na ko so kambute. Riti. Bien. Pour nous, nous avons des canards, nous avons kaka, on ne sait jamais chéri. Nous sommes un cambo, le moins facile d'atteindre un qui. Yaya. Lingana yo. Le mosco c'est pas non. De la sepeli. Arnaud. Ça na bien yebisu. Bosson. Coca. Ngama yaza. Mosa, on a ndé simate. On doit bengi ngawa. On a bien mon point de vue là bé. Si kaza ngo vitité. Riti ya bisoté. Ba le temps sur la poso linga. Mais bo linga es. Elle zo ba. Bo linga la te linga ye na ebisi yo mama. Ko zo ko sama to ba riti yo bana kimia. Riti. Mais ça mon ko lo bas. Ah boni boye ko. Oh, boni. Tenga tanya sana ngaboye. Na valis na ngaba. So yo ngela ka bela. Ah no linga na yo. Boko ta buzo. Ah no ko te ma kele tombe mo ta ndo. Na lo yo. On est là, non, mais on n'est pas dans la karaté. Soza comme. Oza mwasi, lu, comment ça ok, noki? Ndako, on a tchapé pour la binoté. Il s'appelle Ziggy. Je suis folle de lui. C'est un garçon pas comme les autres. Mais moi je l'aime, c'est pas ma faute. Oh, t'as. D'abord, on a qui me l'a pas dans le bail, mais c'est ce qu'on t'a rendu. On va dire qui me s'est fait sauter. Kina tala otu sula yo mba mo bandi mba mo lo belo wote ete na yo boye ngala lo baga ngai na kangi lo ngite juste dit non je mets petite terre ça là ya bon c'est net si bon pour ay azana na son na tala kai oui c'est là oui c'est si malo bitanga ta oui c'est la même kamwana non t'inquiète parce que la journée est bon côté nous sommes on a eu battu c'est que moi c'est la bon moi oui tu on a mo bon je dis tout est bas yenda watinde la bon bon so ga tindi la téléphone on a pris za ba non on a tino zo mo le so ga patina on pa na ene na zo so no pesa il y a pas dit alors raciste c'est là tout ba no vande ba no sa ga ngona c'est oui non l'ambité mbala mo yeka boye le ga liboso za ga souci pour la ligue na yo moya ezate bon si tu vas dire que noter mais on a qui l'a dit faut le bagarre c'est comme la race qu'on a faut qu'il me soit tellement que nous là la peine Allô Sarah Senga. Babiloko wana otindaki nazwaki. Then quand na propese yango na okabola bato. Eke no malembe eke no. So na konga mbongo na benga yo po opesa poso ndi na otela yo. Mala. Ate ozala confiance na ngana otela yo. Soka yazuna aka mbongo nyoso na otia. Ça va kati na ngani. Mala. Non mais bonjour. Bonjour. Ira ya mbayo. Boni. Bien. Bonne mbi boni. Embouteillage.
Nkulu ambuté jour egilinga ki ya ni. Naki mundu to pati mungi ba bokanga na yoka ba mbisi na carton. Naleli. Kaya mboka kuna. Atina ngombe. Bakyo sage. To se fait comment nous stunga se fait vraiment comment pour na yoka kaka. Mbandake bien. Kundi mate uti mbandake. Bembe kitoko. Bona kosi. Mbanda kandi baza baudandi. Ndio yoka mbandake za bien monte ila sada hapa na mbandake bien. Ndio kaza mbanda kandi ni akoda munene te akoiko. Asa maina kilati. Oh. Voilà, moni tina yebisaki yo bavérité na nga nyonso parce que amona koza mwasi moko malamu oza na bavérité moko boye oyo nazala mona pas clarité. Oui. Non, naza flatté te. Tu vois, moi na bolingo bolingo eza elo moko boye etambolaka na dialogue ya deux personnes. Bolingo eza lokola pays. Vraiment ceux qui osent bozo dialogue yo na mwasi na te boza pindi. Ngana Clarisse na kota la ye na landela ye par rapport ya vie na ye par rapport à makambo na ye. Ala yi vraiment clair. Surtout tant de kana ye. Ala kota la déjà na sana. Maguno yango. Ota biposa na zwa kaka ye. Posana na Clarisse kili na yo na konvina. Molongi. Maintenant on a essayé le monde, ça n'est pas Clarisse. Voilà. On banana zoa Clarisse, c'est le vaccin de la famille. Ah bon? Oui. Tu vas le représenter ni maman ni ndibonanga ni nani nanga tu vas le Clarisse qui est dans moi sinon. Tout ça va bouler entre ngana yi. Yango mona ki na bombela ki faire même na kombo nanga propre na bombela ki non, comme on a mis dans la polême qui dit, il y a un moment où c'est que non, j'ignore. Et comme on a une vie, tout le monde est allé là. Puis nous, basi, autant pour moi, je vais aller là. Nous avons fait chance par rapport à la vertu de la sévère. Pour la vidéo. Ah bon? Pour les mots, ils ont l'amour vrai, c'est l'amour sincère. Oui, oui. Mais ceux qui ont l'amour pour l'intérêt, ou on a maintenant, nous avons une famille. De moi, mais je veux juste que tu crois en moi. Je ne veux pas que tu doutes de moi, mais je veux juste que tu crois en moi. Hey, nakupenda sana. Hey, nakupenda sana. Oh, nakupenda sana. Ce qui m'importe c'est juste être avec toi. Bang bang. La première fois que je t'ai vu, depuis que je t'ai connu, tu m'as séduit. Regarde comme mon cœur s'endurcit. Tu m'as laissé avec de peine et de soucis. À cause de toutes les choses qu'on s'était promises. Accompagne-moi comme Israël, elle t'a promise. Pour que tu te rendes compte de ma franchise. Fais pas semblant, c'est que je t'aime à la folie. Crois-moi, l'amour que j'ai pour toi est plus grand que tu peux l'imaginer.